Baappel nazwi, baappel partout. Boyeba situation ndenge eza kose passer, situation actuelle eza kose passer na niveau ya Est. Toza wapi? Tozokende wapi? Bakamera e bobengaka ntibal mokoti te, bozala branché, boyeba situation eza kose passer na niveau ya Est ya mboka na biso. Na kobalancele bino baaudio sans commentaire, biso na bino tolanda baaudio, boyeba situation sécuritaire ndenge ezali. Nayebisaka bino toujours, na ngonga oyo bino bolalaka eza ngonga oyo biso totambolaka mpona koluka kozwa bino, kozwa bainformation mpona bino. Avant na banda message, na kosenga na bakongolo tozola bazolanda ngai, na bakongolais oyo bazokontinue kotrahir bitumba oyo RDC toza na yango, bitumba oyo toza na yango eza barwandais bazolinga babotola mabele na biso. Niveau makambo ezaleli, bandeko, lere yo ozondima kotrahir, nazwa mbongo, nazwa nini mpo na trahir yo, otrahir président Tshisekedi, otrahir la République démocratique du Congo. Trahison wana, soki Nzambe awumeli na kozonga, ekozwa basiècle siècle ya génération na yo. J'espère que situation ya Est oyo ezwi plus de 30 ans, 40 ans, eza na baoyo batrahisaka ye, mosusu mpe bakufi, mais lelo oyo génération na bango mosusu baosubir acte ya trahison basala. Donc bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir na balandi nyonso ya La Voix CS Télévision. Mbote na bino, mbote. Bozali ebele, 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 partout, partout dans le monde bozolanda biso par la web internet. Na niveau États-Unis, napesi bino nyonso mbote. Na Europe, napesi bino nyonso mbote esika bozali, boza na Asie, Océanie, en Afrique, sans oublier en République démocratique du Congo. C'est toujours votre humble serviteur Moïse Maoka, Antibade ya République. Ndenge toyokana biso na bino, ndenge tozwa engagement biso na bino koya kopesa bino bainformation mpona bozala informé en temps réel, boyeba situation ya mboka, toza wapi, tozokende wapi mpe tokosuka wapi. Naza en direct, nde nazosala émission, naza en direct. Lamusa ndeko alali, benga ndeko aza informé te, akota direct na La Voix Céleste, na émission Toloba to Toloba te Toloba te. Naza en direct, baappel nazwi, baappel partout, boyeba situation ndenge eza kose passer. Mbote ya ndeko asima caméra, Arnaud Leboga, napesi ye mbote. Ndeko Alvi Bel Esili Tire, napesi ye mpe mbote. Bon séjour na Lubumbashi na mama Sili Moko, la future mama de Masiara. Mbote esika azali. Équipe mobimba ya La Voix Céleste, mbote. Awa nazopesa bino situation, naza en direct, nakoti direct. Awa nazopesa bino situation actuelle eza kose passer na niveau ya Est. Toza wapi? Tozokende wapi? Bakamera e bobengaka ntibal mokoti te, bozala branché, boyeba situation eza kose passer na niveau ya Est ya mboka na biso. Na kobalancele bino baaudio sans commentaire, biso na bino tolanda baaudio, boyeba situation sécuritaire ndenge ezali. Nayebisaka bino toujours, na ngonga oyo bino bolalaka eza ngonga oyo biso totambolaka mpona koluka kozwa bino, kozwa bainformation mpona bino. Avant na banda message, na kosenga na bakongolo tozola bazolanda ngai, na bakongolais oyo bazokontinue kotrahir bitumba oyo RDC toza na yango, bitumba oyo toza na yango eza barwandais bazolinga babotola mabele na biso. Niveau makambo ezaleli, bandeko, lere yo ozondima kotrahir, nazwa mbongo, nazwa nini mpo na trahir yo, otrahir président Tshisekedi, otrahir la République démocratique du Congo. Trahison wana, soki Nzambe awumeli na kozonga, ekozwa basiècle siècle ya génération na yo. J'espère que situation ya Est oyo ezwi plus de 30 ans 40 ans. Eza na ba oyo ba trahisaka ye mosusu mpe bakufi, mais lelo oyo génération na bango mosusu bao subir art ya trahison basala. Donc eza na intérêt moko te, à moins kozala un étranger, wana intérêt no eza te, ça n'est que normal. Ce n'est que normal. Mais oyo azali congolais de père et de mère, quand il trahit la République, kobule te ke non na trahir mpo na trahir Tshisekedi, non. Ozo trahir nde génération ya génération na yo. Yo ko régner un mosusu Nzambe ati apesi yo otika na 5 ans, otika na 10 ans. Soki oza te génération bakoya. Donc ça, ça sert à rien du tout ya ko trahir. Ye Kagame wana le criminel, le sanguinaire Kagame. Azo mouiller mayo parce qu'il défend, a défend des intérêts ya Rwanda. Comme c'est un sanguinaire. Alors yo Congolais, oza na kati ya armée, oza officier. Intérêt yango ezala nini? Ekoluka intérêt yango ekozala nini oluka otrahir nation na yo. En tout cas na bolingo na Nzambe, bandeko nyonso bakoyoka alerte oyo. Toza na ngonga moko eza crucial. Tokotikalaka konégocier na bango te. Bakotikalaka mpe kozwa Goma te. Lelo nazopesa ba information oyo, la situation est sous contrôle. Vers le soir, la lumière va apparaître. Donc bandeko bolanda nga naza en direct. Bakano na nga ezolanda les formations de près na niveau ya Goma. Ça qui ne tombera jamais. Vers le soir, naosala émission naza en direct. Kobenga nga te mpo na dérangement, naza en direct. Ti tokóma na pokwa lelo. Situation nyonso ezala sous contrôle. Parce que na micho déjà dispositif oyo mapinga batie dispositif oyo bawazalendo bazwi nde nayebisaka bino mpo na masisi nde naosala émission la situation sous contrôle. Ba hélicoptère déjà mati. Basikoyo emati. Toza na ma bitumba oyo eza ya mapinga nyonso baliva yango na ndiraki boye te, mais naopesa bino ba information, nayebisaka bino ke nonso nga nde nazala na kati ya mai na banyama nyonso wana. So nabimi nazopesa yo moto ozalaka na mokili kotia tembe te. Nde nazoloba awa ba stratégie moko ya esalemi ya makasi. Yo ndeko ozobenga ngai Antibal, Goma tombe, Goma daye batika kosala communication mpona Kagame. Goma ne tombera jamais. Sake ekotombe te, ba information nde naosala a réunion ekoti déjà bazwi ba disposition ntina pokwa lelo, ti tokóma pokwa lelo. Yo ozotala ngai calcule minute soki kote na bino pays ozali oza na butu, yeba ke non soir ya lelo calcule l'espace ya 6 heures du temps, 7 heures du temps, situation nyonso ezonga ezonga na contrôle. Parce que mapinga deya batie target déjà, ba target déjà finami. Président azalaki na ministre ya défense, président azalaki na ministre intérieur, président azalaki na premier ministre. Ba stratégie montame awa na koloba yango te, parce que mo oyo toza na guerre naloba parce que benemi bayoka bazwa ba stratégie. Mais nayebisi bino, dès ce soir la lumière va apparaître. Déjà bazokufa nde naosala émission, déjà bazokufa. Ba image mosusu na bato baza sensible, moyen natia yango eza te. Mais nde naosala émission asa, la situation est sous contrôle ya FARDC. Quelques traîtres oyo bato basala traitisme banyanti déjà bango, parce que bayaki na système ya diversion. Objectif bayaki na Goma, bake na site babulaki FARDC akota na sentiment landa bango na site mpo apénétrer Goma. FARDC mpe timing asali reprise stratégique, parce que bamafie ya ba Biden wana. Nayebisaki bino aka na émission asara, bayebisaki ye na 48 heures luka ozwa Goma. Afa trompage luka ozwa Goma. Nzambe ya bakongo, détermination ya bacongolais. Goma ne tombera jamais. Mais napesi mise en garde na ba traître. Soki ta justice ya mokili ekorate yo, yeba ke non, justice ya Nzambe yana. Joueur wana alobaka bongo. Yo yo mesani na kotrahir. Yeba ke justice ya mokili soki ekrate ya Nzambe ekorate te. Système ba, ba stratégie de montame esalemi. Yo oza diaspora esparto ozali zala motema okita yo connect se connecte kaka na la voix céleste oyeba situation ndenge ekomeli. Mais pour l'instant nde naosala émission, la situation est sous contrôle, badispositif esalemi, basikoyo emati na pokwa lelo tozolala na 4 territoire na maboko na biso, torécupérer 4 territoire na maboko na biso. Nazozonga awa, nakoki balase bino première audio. Audio ya un frère abi antibal, yoka ba révélation ya somo. Nakotiela bino audio, bolanda ba agent service ya sécurité ya renseignement. Na se réserve na ba information mosusu, mais oyo natie yango, bolanda biso na bino parce veille po tozala éveillé. Yo ozali congolais, kotikelaka mosala na ANR te. ANR osala mosala na ye, demi mpo osala mosala na yo mpe congolais, sala mosala na yo. Soki ozali oza osalaka na frontière songolo pakala, DGM, tous les baservice oyo mpe aza service, oza congolais, parce qu'aux États-Unis tous les Américains baza ba agent service ya États-Unis d'Amérique. Ah, mpe awa na Afrique namona nde eloko wana ezalaka te. Toboyi te bato baza habilité kosala mosala eza DEMIAP, ANR, mais yo mpe congolais mpe oza censé, so omoni mouvement mo suspect, okende opesa na information à qui les doit, soit dans la police mpe na baservice. Soki oyebi, popesa otala namoni boyeboye balanceli bino. Alors ndeko mpe atake congolais asali alerte, tolanda biso na bino, tozala très attentif, tolanda biso na bino comme ça tozonga mpona tocontinue. Tolanda. Oui, bonjour peuple congolais, bonjour tous les communicateurs, c'est communicateur de la République oyo Etienne Tshisekedi wa Mulumba atika, mokonzi ya Siforco oyo atalaka aéroport, atalaka secrétaire chef de l'État. Lelo na ye lisusu mbangu na lombangu na ngonga ya 14h30 na banza na ye mpona kopesa bino information, soit ba news. Information oyo ezali bopartage yango, botinda audio oyo meme na ekomela chef de l'État na présidence de la République. Babengi ngai, nazwi information, baréfugie moko 7000 réfugie oyo bauti Nord Ubangi baye bakoti na Congo, toyamba bango comme baréfugie. Mokonzi ya mboka, bosala erreur wana te ya koyamba baréfugie wana 7000 réfugie bauti Nord Ubangi. Nazolobela makambo oyo eza vrai jeu des images. Baréfugie wana bazali barwandais en complice na armée rwandaise na kati. Basali kabale, soki bayambi bango, bapesi bango espace na RDC lisusu, bayeba ndenge nini bakoki koorganiser mpo basala coup d'état. Ezali kopo ebetami na Centrafrique, ezali kopo ebetami na États-Unis, na France, na Belgique, en complice na président, ancien président de la République démocratique du Congo, M. Joseph Kabila. Chef de l'État, eloko oyo nazoloba ezali vrai. Nakoloba lisusu na frontière ya Lufu, ezali na bar moko oyo ekaboli Angola na Congo, ezali côté ya frontière ya Mbanza Ngungu. Babengi bar wana nkombo nango Ngombe. Ngombe wana, bar wana ezali na miniti oyo na ba militaire rwandais, barebele. Information nazo pesa na minute oyo na bas Zaïre, il faut botinda service ya renseignement na service ya, ya ANR bakende kosala enquête, bokomona biloko nazoloba. Et troisième chose, information na ngai ezali boye, chef de l'État, na minute oyo ndenge nazoloba awa, nasengi na service nyonso ya mboka babanda ko contrôler ba magasin nyonso ya ba libanais, ba contrôler ba magasin nyonso ya ba indien, ya ba mauritanien, ya ba nigérien, tous les ba magasin ya ba étranger, ba contrôler yango. Nayebi biloko nazoloba mpe nazo maîtriser yango. Eza na quelque ba magasin eza déjà soufflé, oyo ezali déjà na ba arme na kati, surtout na ville, surtout na ville na biso, surtout na ville awa ndenge nazoloba boye. Information oyo ekomela sécurité ya mboka, ekomela DEMIAP, ekomela ANR, ekomela renseignement. Botindela ngai audio oyo na chef de l'État, na présidence, s'il te plaît. Ndeko nyonso kozwa occasion ya audio oyo, tinda information oyo na présidence de la République. Ndenge na koloba awa, bato mosusu bakomona lokola basalaka théâtre, lokola na kosala aventure. Nakopesa information eza vrai, fiable mpe avérifiable. Makambo nalobi, chef de l'État, tokondima te baréfugiés oyo bauti na Nord Ubangi bakota na République démocratique du Congo, mpo lobilobi ekomela biso lisusu baproblème. Nous ne voulons même pas d'écouter même le nom de Kabila dans notre pays. Nous ne voulons pas d'écouter même le nom de Martin Fayoulou. Parce que ce sont des gens oyo balingi mboka te. Ce sont des médiocres politiques. Chef de l'État, chef de l'État, chef de l'État, nabeti mbela. Landela information oyo, tinda service ekende kosala enquête. Biloko nalobi, okomona yango mpe okopesa ngai raison. Merci. Mutu nyonso koyamba audio oyo, ezala colonel, major, capitaine, général ou ministre, pardon, s'il te plaît, ou conseiller près du président de la République, tindela ngai mokonzi ya mboka audio oyo, alanda yango. Alerte, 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 alerte. Merci, botikala malamu. Ce communicateur de la République, Mboloko, mokonzi ya Siforco, ye wana. Ok, pas de commentaire. Bolandi bainformation ndeko apesi, commentaire eza te. Eza na baservice oyo bayebi mosala basalaka. Nga na relaye kaka information ndeko apesi. Tozopase na deuxième audio. Deuxième audio tolanda, comme ça tozonga mpona kokende koshite. J'espère que commentaire eza te. Leboga atalaka minute, parce que deuxième audio eza mwa molai. Nayeba ndenge na kodispose temps na ngai mpona kolanda. Bolanda deuxième audio. Asi na ngai ata na maboko, nayeba nde nini, soit nakata, natia bino esika oyo eza essentiel, mpa naza na 30 minutes. Yasi na yaka minute oyo etikali. Ok, j'espère etikali 20 minutes. Ok, tolanda deuxième audio, tozonga. Bonjour à tous les peuples congolais. Nazwi renseignement moko sûr et certain, avec toutes les preuves à l'appui. Information oyo à ne pas négliger. Monsieur le général Pacifique Baza, oyo osimbi commandement ya armée congolaise, ye kotikala koyeba moto oprêtaki serment devant le chef de l'État et devant la nation congolaise que okotrahir mboka te. Oyo à ne pas négliger. Monsieur le général Pacifique Baza, oyo osimbi commandement ya armée congolaise, ye kotikala koyeba moto oprêtaki serment devant le chef de l'État et devant la nation congolaise que Tozosila valeur kala mingi te et puis Kinshasa en feu okobanda mbangu awa parce que na kati ya likambo oyo ba opposants congolais baza na kati. Eza na village moko ezali village wana eza avant okoma Kikwit. Village wana avant okoma Kikwit. Village wana ezali village oyo kombo nango Kongila. Village Kongila. Il y a un général actuellement aza na Kisangani soki na detachement soki azosala de je ne sais pas quoi. General wana kombo na ye Tumpeki aza lelo na Kisangani oyo nazoloba na bino sikoyo. Celui qui est charge na biloko ya Kabila y compris lisu na bango moko azali wana comme responsable charge na biloko ya Kabila tout bakutanaki na Kabila na Kenya kombo na ye monsieur Bruno Ekupata atongi na Kikwiti plateau eh, avenue Lupoki. Donc reference eza avant bureau ya OCC. Boluka na lombango service ya renseignement bakita sur le terrain. Naza ko invite ANR, DEMIAP, service ya renseignement, auditorat, FARDC azala vraiment bien arme pona kokita na ferme wana ya Kabila. Il ya tant de rwandais batondi wana nombre na source oyo nazui nombre eza kuna eza nombre moko impossible. Armement lourde nyonso tout oyo ezalaki na Kingakati Kabila akimisi yango eza na ferme na ye wana. Soki bo negliger information oyo lobi bobenga ngai te ke oza wapi. Je repète que ezali na Kikwiti na mwana mobali moko kombo na ye Bruno Ikumata atongi na Kikwiti plateau avenue Lukoki numero nde naza ko ignorer reference eza avant bureau ya OCC l'etat congolais otia ye maboko okozua ba information nyonso profond en dehors de ça ferme ya Kabila Ba armement oyo babengi arsenal militaire eza kuna et il ya des militaires oyo bakomi deja koboma bato a partir ya kuna po information ebima te. Mwasi ya soldat moko bakutaki ye kuna akimi nde na kati kuna abimi apesi renseignement nyonso. Alors tozalaki no na ba enquete nango je vous le confirme ce matin. Moto nyonso akozua audio oyo bopanza yango te axe wana ya kikwit il ya un danger oyo ekotake Kinshasa ba rwandais baza dejà wana urgent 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 monsieur le general de corps d'armee congolais le nouveau general owuti kokota bakani bazobeta Kinshasa kala mingi te alors soko oyo azui renseignement oyo bo neglige yango etali bino. Bopanza yango kino epa na ye moko mokonzi ya mboka, chef de l'etat Antoine Felix Tshilombo. Kabila oyo bolobi akimi aza libanda, information ezali sur que azoya azokota kuna na Sylveti pe na moto akoti na village wana ti abimi akeyi. Il controle tout et il ya tant de rwandais batondi wana. Avec monsieur Bruno soki otie maboko okoyeba ke ozala na toute information possible mais service na biso ya renseignement pe ya securite bokota ti kuna bayeba eloko nini eza na kati ya zamba wana Kabila abombi kuna batu. Bato ya village wana bakomi na somo moyen baloba eza te. Source eza ebele oyo ba confirmer information oyo. Soko bo negliger etali bino. Bino ba administrateurs ya ba plateformes nionso bo. Ok. J'espère que deuxième audio bolandi bandeko na ngai commentaire ya kosala ezali te commentaire osala eza te bolandi premier audio deuxième audio to baservice ya renseignement réveillez-vous réveillez-vous service ya renseignement militaire réveillez bosala réveillez-vous bosala mosala kitoko mais réveil na bino ezali très très important très important baaudio na tia awa na relaye oyo ngai nazwi c'est à vous maintenant les services habilité oyo boza habilité ya ko ya kolanda ba information oyo eloko ngai nakosenga kaka na bacongolais na bakongomani nyonso kongo oyo ekozalaka balkanise te oyo tout ayebi kazali traître oyo tout alingi atrahir yeba ke non trahison na bino ekosimba te ekosimbaka mpe te ekosimba te ekosimbaka mpe te biso toza wana tocontinue toujours à chaque information todénonce bozalaka na état d'alerte mpa naza en direct awa dès ce soir quelques territoires wana oyo ezalaki récupéré na banguna eozala contrôle na mapinga na biso mot de passe deja ebetami e tozoloba makambo batreste ya batraitisme nokota sikoyo na le tout dernier point bocomprendre que non Tshisekedi a hérité armée moko a héritaki armée oyo Joseph Kabila a permettaki infiltration esalema do azobundabunda durant 5 ans parce que infiltration na kati ya armée ekotaka na rabe eza neti maladi okota mais mpona esila esezwaka temps alors yo ndeko oyebi te kozwa te fardeau wana oyo ya traitrisme oyo Fatshi a hérité oyo Kabila atikaki na un clin d'œil na journée moko ezala résolu. Pourquoi nalobi makambo wana? Tolanda makambo oyo boyeba pourquoi nalobi ya traitrisme. Après plusieurs enquêtes menées par les services de renseignement, le lieutenant général Philemon Yav était constamment en communication avec le général James Kabarebe. Philemon Yav bino tu boyebi aza na prison ya Ndoloso ya Makala. Ba général oyo Kabila Kabila atikelaki Fati. Ba général oyo Kabila atikalaki Fati, Fati. Aza arrêté boyoka makambo badécouvrir ba, ba, ba na telefone na ye azwaki simi ya tumbi me niveau service ya demiap technologie yango nasengaka mingi na babudget oyo bapoliticien bosalaka bopasaka mingi na budget mpo na baservice na biso les états-unis ndenge aza bongo soki aza puissant parce que il met les moyens na baservice na ye Ba pays nyonso ya minene bomona wana service faut ba moyens ezalaka bango bazalaka na retard te il faut mettre des moyens demiable l'année parce que bango nde baza poumon bango nde basimbi sécurité ya mboka soki ata député ozala na retard ya salaire azala na retard ya salaire mais baservice wana fo babudget na bango ezala mpenza colossal tolanda makambo bandeko Après plusieurs enquêtes menées par les services de renseignement, le lieutenant général Philemon était constamment en communication avec le général James Kabarebe, conseiller spécial de Paul Kagame en matière de sécurité. Il dirigeait la troisième zone de défense qui est composée de cinq provinces. Selon les instructions du James Kabarebe, Kabarebe appelle ça instruction, avec l'aide du Rwanda, sa mission était de former un pays avec cinq provinces. Ah bon? Il était promis par le Rwanda qu'il sera le président de ce nouveau pays qu'il devait créer. Avant son audition, il aurait cassé la carte SIM de son téléphone portable pour effacer toutes les preuves. Il faut renforcer les services de renseignement car la République démocratique du Congo est en danger. Plusieurs officiers de FRDC travaillent en faveur du Rwanda. Voilà, c'est pourquoi les autodéfenses de Maï Maï alertent du matin au soir sur l'infiltration au sein de l'armée congolaise. Ah, tozoloba likambo infiltration. Tala, un Congolais Philemon Yav. Basoli na Kabarebe. Kabarebe bayebisi eke non, tosala 5 provinces. Ekoma pays nde moto okoma président de la République. Donc nde kaka nani nde kaka Satan nyoka wana akosaka Eve na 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 ezalaka Eve na nani? Adam. Eve na Adam. Ndenge mpe serpent wana Kagame le sanguinaire. Dieu merci lelo aza aux arrêts. Bato ba mérite ba peine de mort bango wana. A moto akokele mawa te. Si il s'avère vrai makambo en tout cas il mérite peine de mort. Mérite peine, peine de mort. Nazozonga na lombangu mpo napesa bino situation ndenge ezokendela. Bozala toujours connecté, bozala scotché, bosabonne. Tozonga na lombangu wana topesa bino situation ndenge ezali. Ba révélation ya bandeko nulle part ailleurs kaka na kati ya chaîne na bino la voix céleste avec votre humble serviteur Antibal de la République. Dès ce soir, la lumière va apparaître. Mapinga de batie dispositif kitoko. Bato baozela échec ya mapinga na biso bokozelaka jusqu'à comme les Ivoiriens nde balobaka. Il y a des informations dans ce boya ko relever mais esika ozali yo tiaka na mabondeli. Esika to ozali tiaka na mabondeli parce que armée déjà azwi ba disposition oyo le commandant suprême apesi Kagame akolela monoko ya mboka. Bozala toujours scotché nazonga kala mingi te. Affaire à suivre. Ciao. Ebetami. E tozoloba makambo ba test ya ba ya ba ya ba traitisme. Non, kota sikoyo na le tout dernier point. Bo comprendre que non Tshisekedi a hérité armée moko, a héritaki armée oyo Joseph Kabila a permettant ki infiltration esalema. Do azo bunda bunda durant 5 ans parce que infiltration na kati ya armée ekotaka na rabe eza neti maladi okota mais mpona esila esezwaka temps. Alors yo ndeko oyebi te kozwa te fardeau wana oyo ya traîtrisme oyo Fatshi a hérité oyo Kabila atikaki na un clin d'œil na journée moko ezala résolu. Pourquoi nalobi makambo wana? Tolanda makambo oyo boyeba pourquoi nalobi ya traîtrisme. Après plusieurs enquêtes menées par les services de renseignement, le lieutenant général Philemon Yav était constamment en communication avec le général James Kabarebe. Philemon Yav bino tout boyebi aza na prison ya Ndoloso ya Makala. Ba général oyo Kabila, Kabila atikelaki Fati. Ba général oyo Kabila atikalaki Fati, Fati. Aza arrêté boyoka makambo ba, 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 ba découvrir na telefone na ye. Azwaki sim ya tumbi mais niveau service ya demiap technologie yango nasengaka mingi na ba budget oyo ba politicien bosalaka bopasaka mingi na budget mpo na ba service na biso. Les États-Unis ndenge aza bongo soki aza puissant parce qu'il met les moyens na ba service na ye. Ba pays nyonso ya minene bomona wana service faut ba moyens ezalaka bango bazalaka na retard te, faut mettre des moyens demiable l'année parce que bango nde baza poumon, bango nde basimbi sécurité ya mboka. Soki ata député ozala na retard ya salaire, azala na retard ya salaire, mais ba service wana faut ba budget na bango ezala mpenza colossal. Tolanda makambo bandeko. Après plusieurs enquêtes menées par les services de renseignement, le lieutenant général Philemon était constamment en communication avec le général James Kabarebe, conseiller spécial de Paul Kagame en matière de sécurité. Il dirigeait la troisième zone de défense qui est composée de cinq provinces. Selon les instructions du James Kabarebe, Kabarebe appelle ça instruction, avec l'aide du Rwanda, sa mission était de former un pays avec cinq provinces. Ah bon? Il était promis par le Rwanda qu'il sera le président de ce nouveau pays qu'il devait créer. Avant son audition, il aurait cassé la carte SIM de son téléphone portable pour effacer toutes les preuves. Il faut renforcer les services de renseignement car la République démocratique du Congo est en danger. Plusieurs officiers de FARDC travaillent en faveur du Rwanda. Voilà, c'est pourquoi les autodéfenses de Maï Maï alertent du matin au soir sur l'infiltration au sein de l'armée congolaise. Ah, tozoloba likambo infiltration. Tala, un Congolais, Philemon Yav. Basoli na Kabarebe. Kabarebe bayebisi ke non, tosala 5 provinces. Ekoma pays nde moto okoma président de la République. Donc nde kaka nani, nde kaka Satan nyoka wana akosaka Eve na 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 ezalaka Eve na nani? Adam. Eve na Adam. Ndenge mpe serpent wana Kagame le sanguinaire. Dieu merci lelo aza aux arrêts. Bato ba mérité ba peine de mort bango wana. Ah moto akokele mawa te. C'est c'est s'avère vrai makambo en tout cas il mérite peine de mort. Mérite peine de mort. Nazozonga na lombangu mpo napesa bino situation ndenge ezokendela. Bozala toujours connecté, bozala scotché, bosabonne. Tozonga na lombangu wana topesa bino situation ndenge ezali. Ba révélation ya bandeko nulle part ailleurs, kaka na kati ya chaîne na bino la voix céleste avec votre humble serviteur Antiba de la République. Dès ce soir, la lumière va apparaître. Mapinga de batie dispositif kitoko. Bato baozela échec ya mapinga na biso, bokozelaka jusqu'à comme les Ivoiriens nde balobaka. Il y a des informations dans ce boya ko relever mais esika ozali yo tiaka na mabondeli. Esika to ozali tiaka na mabondeli parce que armée déjà azwi ba disposition oyo le commandant suprême apesi. Kagame akolela monoko ya mboka. Bozala toujours scotché, nazonga kala mingi te. Affaire à suivre. Ciao. La salle polyvalente Maman Albertine est désormais à votre portée. Votre nouveau cadre idéal pour vos événements avec une capacité de 200 personnes est là. Vos fêtes de mariage, vos collations de grades académiques, vos anniversaires, vos réunions politiques, réunions de famille ou d'église, voici où organiser ces événements dans des conditions optimales. Nos services, le protocole, la sécurité, le parking, le DJ, la chambre pour les mariés, le service d'achat boisson, décoration et autres services traiteurs. Chez nous, nous vous assurons également une salle de sport avec une séance de 3 fois par semaine, le tout pour un abonnement à un prix très abordable. Notre adresse, 12e rue industrielle, sur l'avenue Fifi Bodi, numéro 15, dans la commune de Limete. Vous nous trouverez juste après l'usine Mortadella. Pour Pour tout contact, appelez-nous au plus 243 81 082 80 48 ou plus 243 81 92 63 744. La salle polyvalente Maman Albertine. Venez passer vos week-ends en toute quiétude. Venez donc célébrer autrement vos manifestations.